Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Allez, bon début de semaine. Messieurs et dames, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle Pébipa Nyonso Bino. Bienvenue dans ce nouveau numéro de Masona député Bandeko Nanga, le lotoza lundi, plus rapidement, na mbango pour que mais kempe kokabola ba idée, en fait, information, mutu na mutu ayeba ce qui se passe dans son pays, République démocratique du Congo. Bandeko Nanga, Masona député le loto la nini. On va parler sur la situation de Zibira actuellement. Qu'est-ce qui se passe en Zibira depuis Tongo, situation eza ndenge nini. Masolo député Bandeko Nanga, rapidement, toko solola nini. Likambo ya Assemblée provinciale ya Kinshasa. Mbuta Levi akimito akimite. Président ya Assemblée provinciale ya Kinshasa akewapi. Ba député ba koluka ye akewapi. Masolo. Masolo député Bandeko na ngai, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asundoli pe a exposé ba wewa. Qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui à Kinshasa? Masolo. Masolo député Bandeko na ngai, likambo ya Chitumbombo de rebondissement. C'est dans ce nouveau numéro de Masolo député qui escroque les chefs de l'État. Toko solola. Après mokonzi ya mboka akitaki na Bruxelles, après les États-Unis, makambo ya Boulos na boyi koloba yango parce que il y a à boire et à manger. Bandeko na nga, aujourd'hui on va vraiment parler sur quelques éléments oyo napesi nayebisi bino, mais tokosolola yango dans pratiquement 25 à 30 minutes. Après tokabwani. Oui, tokabwani. Toyebisaka bato tongo, midi, pokwa, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, d'aimer leur pays. Mais pendant ce temps, les gens sont distraits. Bato ebele baza libanda. Koto oyo ba expert, ba prophète na bondumba, hein? Bolimbisanga bona terme wana, naloba bango kaka, hein? Ba expert na libido. Congo. Tata mobimba aza na mandefu. Ye soki afongoli monoko na ye, il faut expliquer bato ndenge nini oyo ye moto ayebaka kobima na basi, mwasi oyo ayebaka kobima na mibali nde bapero. Voilà la génération, voilà ce que le Congo représente au monde. Olali olamuki, nous avons des experts nde ba ndeko na nga Delis Disoshoy. Ye soki alali alamuki, communication liboso, mokonzi ya mboka azalaki na makango, mama Denise abundaki na X Tina Salama, ba vie privée, c'est ce qui les intéresse. Mais makambo etali mboka na biso, la République démocratique du Congo, bitumba oyo Lumumba tikela biso, héritage ya mabele totikalaki nango, toza kuna te. Ce qui nous intéresse, c'est des sentiments. Ce qui nous intéresse, c'est les lits. Ce qui nous intéresse, c'est tout ce qui est biloko moko ya balabala. C'est tout ce qui nous intéresse. Mais pendant ce moment, le monde nous voit. Les Américains s'apprêtent pour leur progéniture, les Anglais. Pendant ce moment, les Chinois na bana mike baza koinnover. Ya biso innovation, c'est le lit, c'est la chambre. Ya biso innovation, c'est des relations sexuelles. Vous trouvez ça normal? Et bato baza kuna azwi mpe arelayer yango. Mais quand on nous parle d'aimer notre pays, on nous dit que ce matin même, depuis tôt le matin, bandoki wana babombarde hôpital de référence ya Nzibira avec des malades na kati. Ça ne dit absolument rien. Et tofandi sikoyo, ba FARDC na biso na bawazalendo balobi te, biso toya basi na bino te, bokamata ta. Au moment où je vous parle, situation eza paralysée na Nzibira, na Sud Kivu. Les wazalendo na ba FARDC na biso, makambo basali, botuna Kagame via aza ya kolala. Ça ne va pas, ça ne va pas. Donc nous ne pouvons pas rester dans un pays où mutu na mutu, allez, oyo atelemi, nous sommes dépassés. Alors que makambo malongi efalaki toloba, moment oyo efalaki tozala sikoyo uni, na opposition na majorité, biso nyonso, comme c'est la cause de la RDC, totika nanu bilobaloba na bino nyonso wana. Qui a une bonne vie, que ça soit Pero, que ça soit Denise Dissochoy? Donc vous voulez que no buzoba na bino, biso nyonso toyokaka yango? Nous, on n'a pas besoin de ça. Vous, vous n'êtes pas plus patriote que bato oyo bazobundela mboka na Est. Bandeko na nga na Nzibira. Je viens encore pour vous dire que soyez calme, le calme est bon. Nos forces de Wazalendo na ba FARDC bakosala face. Tolali, tolamuki kaka na ntongo awa, nazwi information moko na Kamituga, na Sud Kivu. Kamituga, localité wana eza na maboko ya ba AFC. Lokuta monene, lokuta. Video yango wana. Ville ya Kamituga ye, mon cher, hein, grand frère, bandugu yangu, mwache batu biko nafanya campagne vile ya ennemi. Vraiment, Mungu abarumie tu sana. Ville ya Kamituga hii, mimi niko na filmer hapa ville ya Kamituga hii, mairie de bâtiment ya mairie hii ya mweupe iko pale, iko manjanja ya vere hiyo, tribune ile iko pembeni pale na mamoto zile ziko napita. Kamituga iko calme, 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 calme tena sana, tuko calme. Batu biko na monter ba montage ya kusema oh, Kamituga iko tombe kumea mikono ya ennemi ya M23. Bongo na ule mwiko nasema ile bitu, Mungu amhurumie sana, yeye ndio akufa hata mbele, iko maibobo ule mwiko nafanya ma montage ya ovyo vile, yeye kichwa na migulu. Mtusaidie vraiment, mu partager hii video kwa kutosha watu mu confusion, kwa kutosha watu mu confusion, s'il vous plaît, s'il vous plaît, bandugu yangu. Kamituga hii njo maison communale hii, maison ya mairie, bâtiment ya mairie, bureau ya la police iko pale pembeni, hein? Tribune ile, mamoto ziko napita malgré mvula iko nanyesha, mamoto ziko natembea kumugini sans problème, hakuna te insécurité moi. Okay, mais Yo yaka na video mosusu, yo yaka na video oyo oyebi, tiela biso wana siko oyo wana nga moto na créé yango, hein? Voyez-moi comment les petits messieurs se lèvent tôt le matin, akoti na réseaux sociaux, abandi bikoma koma. Et pendant ce temps, nanga aza nanu banda bapesaki ye batonga na ba volume batielaki ye, na babangi batielaki ye, na basapatu, na ba chaussettes. Alali ti sikoyo, alamuki nanu te. Bayebisi ngai, balobi vie aza ya kolangwa ba whisky ya makasi bapesaki. Soki alamuki, okomona abeti bombe. Au Congo, à Kinshasa, il y a pas d'armée. À Kinshasa, il y a pas de ceci. À Kinshasa, il n'y a plus d'État, plus d'armée, plus de police. Mais papa, yo olobaki ke okoya Kinshasa, nous nous attendions ce que ero déjà ozala ozokonza, mais osuki wana, okomi bilobaloba ndenge nini? C'est pas possible. Bandeko na nga, il est plus qu'important que nous aimons notre pays. Tolinga mboka, tolinga mboka na biso. Donc la première information est que en Nzibira, pour l'instant, baotaki kobombarder, certes, mais pour l'instant nous sommes dans les bons, parce que ba force na biso ba répliquer, basali réplique moko. Donc na minute oyo, hein, simba mwana, simba mokolo, ils ont encore perdu de vue, ils ont perdu, pardon, de vie ba terroriste wana. Oui, ils ont perdu de vie. Et pendant que nous sommes en train de nous organiser et nous préparer pour l'avenir de notre pays, ngai nasepeli mingi. Il y a une maman qui m'a encore interpellé, mais na maloba mama wana, elle a raison. Pendant que biso toza distrait, le président de la République azomata du haut ya tribune ya Nations unies, le chef de l'État interpelle, en fait il interpelle le monde entier. Il dit: vous devez reconnaître les génocides congolais, le silence na bino ezobima complice. Il faut que la communauté internationale bo reconnaître génocide congolais. Mais Kabila azalaka na pouvoir, asi aloba yango. Au lieu que les Congolais to se saisir na likambo wana, tobanda kolobela yango à travers ba église na biso, à travers ba mouvement associatif na biso, tobanda koto déjà mokonzi ya mboka apesi déjà makambo, apesi impulsion mpo tolobela yango. Nous sommes distraites, motu na moto aza na makambo na ye. On nous amène, mokonzi atiki bar likolo, bakitisi biso mama Denise Nyakeru na Grâce Kutino, bakendeki kobunda, bazowelela chef de l'État. Au peuple ya ndenge nini? Et chose grave, Bakongolo esalaki bafanda. Or pendant ce moment, Kagame ye atingamaka na eloko ya génocide rwandais wana, yango nde epesaka ye force, yango nde epesaka ye mbongo. Mais ya biso, mokonzi alobi bato epa na nga bakufi ebele. On est tous se saisir l'opportunité wana, nous sommes ailleurs. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible, bandeko na nga. Aimons notre patrie. Battons-nous pour la République. Aujourd'hui, je n'ai pas voulu beaucoup parler. Lobi mardi, tokoloba mwa mingi. Mais lelo, comme na promettre bino, je ne vais pas abuser de votre temps. Bandeko na nga, à Kinshasa, la capitale, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo basololi na conseil des ministres. Ntango Muyaya azoloba, ebimi ono mokonzi ya mboka alobi: pas question ya kokota wewe akota na Gombe. On n'a pas refusé, mais lelo maloba ya mokonzi ya mboka, la décision du chef de l'État est exposée ye. Monsieur le président de la République, vous êtes tellement exposé que nga nayebi ke mokonzi ya mboka, soki embouteillage eza na Kinshasa, ye moko akitaka, azotambola. Mokonzi, de l'aéroport kita makolo, tala nanu vie ya bawewa. Tous les vagabonds sont sortis, tous les voleurs babimi na babureau de oyo opekisa na moto oyo mpenza esprit kaka esalaka, afandaka nde na ntiango kuna, afandaka Makala, ye azala misuga, aprofite na moment wana, ale ye wana akomokanga mpe bamoto. On arrête les chauffeurs de moto lokola bambinzo na Kinshasa, la capitale. Ça ne va pas. Na ntongo awa, bagaz lacrymogène euti kobetama awa na nani, na Huileries. Bandeko ya Kalufungula wana bazosala état na Kinshasa. On a dit ke bakota Gombe te. Je suis d'accord ke bakota Gombe te, mais na pont Gabi bozokangela bango nini? Ngai fo nasona na papa. Heureusement, honorable Nicolas azali awa. Bango nde badéputé provinciaux ya Kinshasa, baaider biso toyeba qu'est-ce qui se passe au juste. Bato mpona kozwa permis de conduire, problème; mpona kozwa nani passeport, problème. Mais toye kokóma awa, wewa aluki moto na ye, eza bamoyen na ye, et ce n'est pas l'État congolais qui a acheté pour ces jeunes là la moto. Azobunda na ye na ndenge na ye, na façon na ye, mais bakomi kolanda bango na pont Gabi, on les arrête; na Victoire, on les arrête. Or pendant ce moment, baza na baarrêt de bus te, baza na baarrêt na bango te. Honorable Nicolas. Oui. Bonjour et bienvenue. Bonjour, bon début de semaine, hein. Merci beaucoup, mon frère. Nicolas okimi fort. Nazali na nzelaka invitation. Ndeko moko atuni nga na commentaire, alobi: mais oh, ndeko Nicolas Makoi akimi plateau, akoki biso te, baattaque na biso akoki biso te. Nabi: ah bon, peut-être akokani makambo te. Te, peuple aza mokonzi. Mokonzi ata apesi yo bareproche, il faut kolinga yango, il faut koétudier yango, il faut kointérioriser yango. Peut-être bareproche eyaka koboma motu te, eyaka nde mpona kotia motu na nzela, mpo peut-être aza mwa défaut moko boye, mpo ayeba na kobongola motema. Je pense que ntango nyonso obengaka ngai, ngai nayaki. Soki naye te, seke yo obengi ngai te. Alors merci beaucoup, honorable. Bacongolais, il faut bayeba ke soki bamoni ngai te, seke yo moto obengi ngai te. Ok, mais bacongolais mpe, il faut bayeba ke soki heure moko nabengi yo, oza na plénière, oyebisaka ke pas moyen namonana lelo. Ça, c'est clair, honorable. Et surtout que soki oza député provincial près le ministre délégué à la Défense, il y a des moments où quand le ministre a besoin de vous, il y a pas moyen que vous veniez au plateau. Tozalaki fa passer na yo, oyebisaka, olobi: awa je suis bloqué. Alors, honorable Nicolas Wemakoy, na Kinshasa bozogérer bawewa ndenge nini? Ça ne va pas. Nayebi te soki otamboli lelo, omoni quand même tension ndenge eza na ville, crainte eza ya ke toya kovivre soulèvement populaire moko, bitumba entre baservice. Tozoyeba te eza service nini, na policier na non policier, tout le monde bakomi kokanga bamoto. Bitumba ezobima à chaque instant na bacoin nyonso tu ya ville ya Kinshasa. Comment vous gérez bandeko wana? Merci beaucoup. Yambo na koyeba kosala mwa rectificatif, nazali député provincial élu ya Kinshasa, précisément na circonscription électorale ya Ngaliema. Nazali na rapport administratif moko te na ministre délégué. Je suis seulement le directeur de cabinet du président national de l'Action commune pour la République, monsieur Tambwe Mposhi Charmant, Eliezer, qui est le président de mon parti. Et donc, makambo ya ministère, totikeli bakasongo, totikeli bakasekelai, Bakasekelai. Totikeli bachamala, Narcisse, Ba Narcisse. Biso tobatami na assemblée provinciale, esika wapi peuple atindi biso ete tosalela bango. Likambo ya bamoto, ngai namonaki ava bato ebele avant. Ntango moto eye na Kinshasa, ngai nakomi na Kinshasa, je crois na 2001. Ntango tokomi, phénomène wewa ezalaki te. Transport. Ezalaki kaka bamituka, moto ezalaki te. Ntango phénomène wewa eye, l'État oyo ya biso, c'est-à-dire gouvernement provincial, devrait réguler ces phénomènes, c'est-à-dire kotia mibeko oyo etali lolenge kani moto ya moto esengeli akumba moto. Mpo moto ya moto abima na balabala, il faut un centre de formation oyo epesi ye toli lolenge kani ya kokumba, et puis koyebisa bana ya moto banani bakoki kointerpeller bango, banani bakoki kointerpeller bango te, mikanda nini esengeli bazala na yango, mikanda nini esengeli bazala na yango te. Tozalaki un peu distrait na niveau ya ville ya Kinshasa, parce que la régulation ya transport ezali pouvoir provincial, eza pouvoir national te. Régulation na niveau local awa, na niveau urbain, ezali pouvoir provincial. Eye tomesanaki na mabe, c'est-à-dire sens unique ekomi sens normal, komema bato 3 ekomi normal. Il n'était pas presque dirigé. Tracasserie ekomaki normal. Okomona ata nini, cortège ezoleka, mutu baza kokanga awa. C'est-à-dire il y avait quand même l'absence totale de l'autorité de l'État. Yango wana ngai kozalaki élu ya ville ya Kinshasa, soucieux ya bandeko na biso ya bamotard mpe soucieux ya respect ya lolenge makambo esengi etambola malamu na kati ya ville ya Kinshasa, nde nayebaki kopropose proposition ya mobeko oyo esengeli ekamba lolenge kani bakoki kosala transport na moto na ville ya Kinshasa. Parce que ezoaider mpe mingi. E mutu ya moto esengeli atambola ndenge nini, mikanda nini esengeli azala na yango, nani akoki kokanga ye, nani akoki kokanga ye te. Et puis baamende, il faut ezala fixe na mibeko. C'est pas dit que mutu alamuki, alobi non, 140 000 francs lokola moto eza ya sika, 200 000 francs. Non, l'État ne peut pas fonctionner sur base ya arbitraire. L'État fonctionnaka na mibeko. Nde nauti kokotisa mobeko wana na kati ya assemblée provinciale. Session ezali koya. Libondeli na ngai ezali mutu oyo akokamba assemblée provinciale ya Kinshasa batia yango lokola une loi urgente, parce que oyebi ke babiso oyo tozalaka déjà na kati ya vision ya chef de l'État. Parce que tala, ngai na proposé mobeko wana il y a de cela 2 mois passés. Conseil de sécurité euti koleka 2 semaines, conseil des ministres. Mokonzi ya mboka, je pense il est le mieux renseigné, ayebaki ete nasi nakotisi mobeko wana, abeti te mpona koyebisa pouvoir provincial ete botala lolenge kani ya koréguler likambo ya bamoto. Mais ndenge ezosalema, honorable, le problème c'est que, bon, en fait, le comble ezaka nde que façon baza koexécuter maloba ya mokonzi ya mboka eza, c'est comme si ils exposent les chefs de l'État. Non, je pense que eloko nakoki kosenga, la parole du chef de l'État est une loi. Mais kasi bayeba yambi yango, bayeba lolenge kani ya kobatela d'abord population mokumbi moto, ya mibale lolenge kani ya koyeba koteya ye. Les gens doivent retenir ete mboka ekambamaka na mibeko, mibeko epekisaka, mibeko mpe eautorisaka. Ce n'est pas dit, le chef de l'État ne peut pas parler pour instaurer ce qu'on appelle la tracasserie. Aza na souci ya bandeko na ye oyo bakumbaka bawewa. Moi, je peux vous dire et vous confirmer te bato bakumbaka bamoto, ce sont des entrepreneurs, bakotisaka mbongo ebele na ville ya Kinshasa. Chaque motard apesaka au moins 500 000 francs. Je crois bapesaka 500 francs pour na droit ya koparker. On a combien de motos? Oh, mais ils n'ont pas de parking. Non, on a combien de motos dans la ville à Kinshasa? Ba parking wana ezali. Bazali quand même kosunga biso, ce sont des vrais entrepreneurs oyo esengeli to encadrer bango. Na kozalaka na souci wana nde nakotisaki mobeko wana, nde nazali koyebisa bana moto awa nasi nakotisi mobeko oyo ya bino. Na mobeko wana, moto akomema 3 personnes te na nsima. Na mobeko wana, bakomema babebe te na nsima soki moto aza accompagné te. Mutu ya wewa. Akokumba moto te na singlet, akokumba moto te na lipapa, akokumba moto te soki ayekolaki te malamu. Mutu ya moto akozwa sens unique te. Mais mutu ya moto mpo abima asala, il faut l'État apesa ye bamikanda. Mais ntango mutu ya moto aza na mikanda, l'État aza na droit ya koprotéger ye. Mutu ya moto bakoki kokanga ye lokola nyama te. Bazali kolongola ye na kati ya moto lokola nyama moko boye babwaki mpe bazwi moto na ye, bakenda moto na ye na direction inconnue. Mutu ya moto akoki te kobetama na kati ya mboka na ye. La police est là pour protéger la population ainsi que leurs biens. Nous voulons une police professionnelle. Mutu ya moto bakoki kokanga ye te na mutu oyo aprésenter ordre de mission te. Mpo okanga mutu ya moto, tu dois d'abord te présenter: yo oza nani? Mais awa ce n'est pas Ozokanga ngai, yo oza nani? Soki oza policier, tous les policiers n'interpellent pas bato ya moto. Vraiment. Il faut police ya circulation routière. Voilà. Mais toki ozali kointerpeller ndeko na yo, un responsable qui a une femme et les enfants: «Bonjour mon frère, comment vous allez? Est-ce que vous ne voyez pas que c'est mal de prendre le sens unique?» Moto azoya na vitesse ya 40 à l'heure, 30 à l'heure, bozowela na ye volant ya moto mpo boboma bato bamemi na nsima. Et donc il y aura une régulation qui va protéger les motards. Cette régulation va protéger aussi l'autorité de l'État. Yango wana nakende kosensibiliser association ya ndeko mwana mboka Ziko oyo akambaka bamoto mpona kotalisa bango ete vous êtes des responsables. Teya bato na yo bakumba moto malamu. Mobeko ekoti, akoyeba mobeko ekoyeba mpe koprotéger bango. Nazozela mokolo bakoaligner mobeko wana. Nakosenga bawewa nyonso ya ville ya Kinshasa mobimba tokende mokolo na kodéfendre mobeko wana na kati ya ville ya Kinshasa. Boaccompagner ngai mpo ete tosilisa tracasserie na kati ya ville ya Kinshasa. Bokobanda kotambola na mobeko wana lokola Bible. Avokanga ngai, totanga mobeko. Bible elobi nini? Moto ya moto akofuta 50 000 francs soki azwi sens unique. Awa ozofutisa ngai amende selon quel article? Et donc elongo on peut corriger les erreurs du passé. Merci beaucoup, honorable Nicolas Toyoki. Likambo bamoto oyo, monsieur le président de la République, chef de l'État, ça ne va pas. Ça ne va pas pourquoi? D'abord, un, mbongo oyo, soki bakangi moto ya moto, eh, papa, papa, apesi 200 000. Ezoki wapi? E na caisse ya bapolicier. L'État congolais n'en bénéficie pas. Eza manque à gagner déjà pour la République. Bandeko wana bamemaka moto combien? L'État congolais n'a pas fixé les prix. Pour na chauffeur ya moto, moto na moto aza na prix na ye. Huilerie ti Victoire, otuna oyo 3000, otuni oyo 8000, moto. En fait, c'est un monde qui n'est pas géré. Si besoin na posa kotia ordre côté wana, bon, s'adapter. La loi est là, la loi, il y a édit ezali. Eza nanu te, eza na chantier. Eza na chantier, okotisi. Na moto aya na makanisi na ye mpe ekoma loi. Mbango, malheureusement que assemblée provinciale mpe président aza démissionnaire, akimi. Nalobaki makambo wana awa. Papa wana naomona éclair te, alobaka te, toyokaka ye te. Vaut mieux kutu Godin Mpoi na assemblée provinciale ya Kinshasa que Levi. Voilà, aujourd'hui vieux aboyi na ye makambo oyo ekomelaki Kamerhe. Le président de l'assemblée provinciale, tout bonnement, natangela bino document mpo eza kokoma. Omoni jeune wana comme bato ya anser baki kofunda ngai epa excellence Eliezer. Je le dis à la télé, boyeba, nous sommes tellement exposés que tout ce que nous voulons donner à la population, il y a les gens qui pensent que bango kaka nde baza. Soki ndenge nini, soki omoni ke non, makambo oyo journaliste alobi osepeli nango te, ole o intimide, venez au plateau, yaka koma wana yebisaka petit na nga ou bien ndeko na nga, eloko oyo eza bongo te, voilà la vérité. Que de passer na bamenaces, ça et là, ça ne marchera pas. Biso tokoloba. Je vais lire le document. Papa, tielanga document wana, je vais lire. Assemblée provinciale de Kinshasa, je vous épargne des détails. À l'honorable vice-président de l'Assemblée provinciale de Kinshasa à Kinshasa Gombe, concerne mon intérim. Honorable présidente, honorable vice-présidente. En raison de mon état de santé très préoccupant, je vous confie mon intérim jusqu'à mon rétablissement. C'est conformément à l'article 46 alinéa dernier de notre règlement intérieur. Recevez, honorable vice-présidente, mes salutations distinguées. Honorable Mbuta Sangupamba Levi. Papa, yo oza pasteur, okosambela te, ozonga normal. Hein, mosala Nzambe. Jamais mwana Nzambe akolobake na obela. Ou vous êtes pasteur, zonga na assemblée provinciale. Mpo ngai natuna honorable Nicolas, boni makambo olobi ke il n'y a rien. Mais likambo oyo tozomona epa ndeko Lovi, omona te ke non, il y a un problème. Fongwama, explique na bayimboka. Merci beaucoup na motuna oyo ya yo. Oyo nakoki koyebisa Bacongolais, Bakinois na Bakinoise, ete lobi mardi le 30 septembre 2025 eza rentrée parlementaire oyo ya biso na assemblée provinciale ya Kinshasa. Président Lev akomeli mama Germaine ke azali kobela, ayeba koconfier intérim ya fonction na ye. Ntango akomi lettre, c'est en âme et conscience. Je crois que aza mosala ya Nzambe, azali kokosa maladi te. Papa, il n'y a pas Soki akosi maladi, je dis soki aza maladi, maladi bakosaka te. Eza lokola okosi liwa. Soki okosi liwa, okoki kokufa. Soki okosi malade, okoki mpe kobela. Je pense que on peut lui faire bénéficier les doutes. Croyons qu'il est malade et qu'il va se rétablir d'ici peu. Ata pétition ezali, pétition bakimaka yango te. Peu importe oyo ekobima, président Levi akotikala député provincial. Ondimeli nga lelo ke pétition ezalaki, mpo oboyaki. Te, pétition yango eza wapi? Pétition eza te. Pétition eza te. Ok, sikoyo bino badéputé provinciaux, makambo ebele Kinshasa eza nango. Bozokende kovote mutu, bomoni bien ke mutu oyo akokake, akokoka kosilisa makambo te. Boke bovote ye parce que boza bato ya pouvoir, boza boye. Bomoni te que vous n'avez pas aidé. Maintenant, na minute oyo, c'est que la ville attendait de lui, akozwa yango te mpo aza kobela. Je respecte votre point de vue comme journaliste et tango président Levi aza vivant, hein? C'est ça aussi le journalisme, hein, d'investigation. Aza vivant, allez frapper à ses portes. Soki ayambi yo te, vous aurez raison de les critiquer. Critique eza négative, critique mpe eza positive. La raison et le fondement ya critique eza mpo mutu as'améliorer na mosala. Je peux vous rassurer que la plénière qui va s'ouvrir demain, c'est une plénière décisive. Nakozala wana. C'est une plénière des enjeux. On va faire 2 ans comme député provinciaux dans la ville de Kinshasa. Nous avons l'obligation de faire l'inventaire. Qu'avons-nous déjà fait pour le peuple qui nous a envoyés à l'Assemblée provinciale? Moi, je suis trop fier de dire aux Kinoises, de dire aux Kinois que je vais faire mon travail. Vous serez fiers de nous par la grâce de Dieu. Et donc, tokobunda ete, tosukuma exécutif provincial, omoni koganga na ngai ebandi kofuta. Oyebi ke nzela ya Barumbu babandi kotia mwa macadam. Naleki lobi dimanche, namoni babandi kotia macadam. Et donc, on va se battre pour que le gouvernement provincial. D'ailleurs, nazali koprofite na micro na yo mpo na koyebisa bandeko ya Barumbu na presse du ministre ete mercredi oyo tokokita na Leon Mulumba. Bozela biso ebele, tokoya kobuka batôle wana oyo moto oyo ayebi kokanga balabala ya leta aclôture yango. Tokoya kobuka yango parce que bosengaki yango, bino nde bakonzi na biso. Et donc, on va se battre. Le président Lévi va pouvoir défendre son bilan, moi je défendrai mon bilan comme élu. Peuple aponaki biso te lokola baprésident ya assemblée, aponaki biso te lokola président ya PAJ, peuple aponi biso lokola badéputé. Et donc, que le président se repose. Lorsqu'il va se rétablir, il va récupérer son perchoir pour diriger l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Alors, honorable Nicolas, pour terminer, parce que je dois finir avec vous et terminer l'actualité, eloko ebengaki etindaki nga nabenga yo awa ezalaka juste mwa mise au point moke en rapport na makambo ya Kinshasa, surtout ya bawewa na assemblée provinciale. Lelo ndeko Kajos Mafolo. Auti kolancer officiellement nani, opération contrôle technique na ville ya Kinshasa, na banzela nini, parce que Kinshasa eza en chantier, bazobongisa banzela. Pourquoi ne pas attendre que banzela esila nde balancer contrôle technique? Mais oyo ya kolancer Kinshasa en chantier, comment vous trouvez cette idée là? Moi, j'ai trouvé cette idée géniale parce que contrôle technique ezali kosalama na régie oyo babengi régie ya fourrière mpe ya contrôle technique. Très bien. La régie de la fourrière et du contrôle technique ezali régie oyo eutaki kozala créé epa gouverneur ya ville ya Kinshasa. Objectif eza nini? Mboka na biso, selon notre constitution, balimité que gouverneur, il faut nommer bobele 10 ministres. Mais na ba 10 ministres, tokokuka korésoudre te baproblème ezali koleka na ville ya Kinshasa. Soki ozwi ndeko na ngai Jésus Noël, il est le ministre du plan, il est le ministre du budget, il est le ministre du tourisme, aza ministre mpe ya emploi. Vraiment. 3, 4 ministères ye moko azali kocumuler. Nde gouverneur amoni ete mutu moko, il ne saura pas être performant na nyonso. Nde akeye régie wana mpo na koencadrer secteur wana ya fourrière mpe ya contrôle technique. Contrôle technique ya sikasika awa, selon bango, bakoteka lisusu te bacertificat to baattestation ya contrôle technique. Le contrôle technique, c'est un travail technique. Oye na mutuka na yo, batali soki mutuka na yo ekoki kotia Bakinois na Bakinoise na sécurité. Omoni makambo eleki na nani, na Matadi Mayo, ezali mpo kaka mituka ebele ezali kotambola na ville ya Kinshasa, ezali kotambola, frein ezali te, mutuka ezali kotambola, eza na rétroviseur te, mutuka ezali kotambola, eza na bafeu de signalisation te, mutuka eza na baclignotant te. Et donc nde batie régie wana mpo ete baye nyonso bakumbaka mituka na ville ya Kinshasa bakende kosala contrôle technique. Koloba ete basalisa contrôle technique mpo il faut kaka banzela esila. Même na Bruxelles, même na États-Unis, banzela bazokoba kotonga. Et donc on ne peut pas faire dépendre Bakinois oyo bazali kokufa na baaccident, Bacongolais oyo bazali kokufa na accident sikasika awa à cause ya baétat ya mabe ya mituka na biso. Soki tozelisi bango, c'est que nous, l'État, nous sommes irresponsables de les protéger. La sécurité publique passe aussi par la bonne conduite et l'état de nos véhicules. Soki mutuka ya malamu te, ezali lokola omikotisi na cercueil, ozali kotambwisa bato. Très bien. Et donc il faut un contrôle technique rigoureux, un contrôle technique sérieux, un contrôle technique transparent. Il faut nyonso eleka malamu. Mais recommandation tokosala mpe na gouvernement provincial, mbongo ya peuple ekokota na contrôle technique, il faut esala mosala ya peuple. Ndeko na nga Jos DG, mbongo ekokota wana, esala balabala ya leta, mbongo ekokota, etonga baekole ya ville, mbongo ekokota, il faut etonga basous-ciat, mbongo ekokota, il faut esala misala. Wapi mbongo ebimeli? Soki mbongo ebimi, ebungi, DG Kajos, soki mbongo ebungi, ngai na yo tokokutana na assemblée provinciale ya Kinshasa. Au-delà de ça, batia basignalisation na kati ya nzela. Nzela mobimba, signalisation eza te, bapanneau ya signalisation eza te. Boba miso, mon frère ministre des Transports et des Mobilités urbaines, signalisation eza te. Nzela mobimba bozokende kaka boye, eyebani te wapi akomata 80 à l'heure. Na côté ya baekole, kende na poto, na ekole bakotia yo 20 à l'heure, tu dépasses ça, on t'arrête. Mais awa na wana nde bakolobaka mbongo eza te na ville. Soki mbongo eza te na ville, que tout le monde démissionne et voilà. Si ça ne va pas, que tout le monde démissionne. Et donc nous vous faisons confiance, travaillez pour la ville, pour les Kinois et pour les Kinoises. Merci beaucoup, honorable Nicolas Wemakoy Omokote. Merci d'être venu. Surtout na manaka na biso ya mokolo ya lelo. Tout ce que nous pouvons demander aux Congolaises et Congolais, c'est d'aimer notre pays. Honorable Nicolas a donné son point de vue. Nous libérons l'honorable Nicolas, mais sinon je vous signale ceci. Ndenge tozosolola awa, boyoka communiqué. Ça, c'est le M23. Est-ce que ça va? Bakomi boye: depuis 8 heures de ce lundi 29 septembre 2025, les forces coalisées du régime de Kinshasa pilonnent sans relâche les villages de Minkeke et leurs environs. Ces frappes coordonnées depuis Uvira et Bujumbura ciblent avec une sauvagerie inouïe les populations civiles. Face à cette barbarie qui décime les innocents et la crise humanitaire qu'elle engendre, l'AFC se tient aux côtés de la population et réaffirme son engagement. Bokoboleli nanu te. Omoni bino bokolela na monoko ya mboka. Lelo AFC ekomi kolela. Ah ah, AFC oleli, oleli nanu te, mais okolela, okolela. Je vois toujours les gens dire: chef de l'État est mal entouré. Et bon, Kabila nde azalaki bien entouré? Révolution ya la modernité, tozovivre yango, cinq chantiers, toza wapi? Bokolela, bokolela. Biso tokoki ondima te qu'un groupe d'individus vienne faire oyo bolingi. Donc pour vous, la République devient votre mallette. Tokondima yango te, tokondima yango te. Bandeko na nga, je vais terminer cette émission d'aujourd'hui. Excusez-moi, je ne saurais pas aborder la situation, la question du chef de l'État na Bruxelles. Je vais parler de ça demain, vu que le temps, il faut natikela bino ngonga. Je vais aborder d'abord la question ya rapport ya Nations Unies. Baécarté Nanga. Nanga ndenge aza na, donc baécarté ye moko ayebi te qu'il est écarté, mpo aza ya kolangwa, alali. Nayebi te soki vi asubi na bilamba, vi alali. Omoni kowelela lokoso. Le pouvoir vient de Dieu, le pouvoir vient de Dieu. Pouvoir eutaka epa Nzambe. Kende na voie normale, zwa yango. C'est pas pour rien que les Français nous disent que les biens mal acquis ne profitent jamais. Obomisi bato, lelo sikoyo toza wapi? Baécarté yo, mais ndenge baécarté, bobomela vie information oyo. Soki alamuki na pongi, bopese yango, bopese yango, oui, bopese yango. Bandeko na nga, je vais terminer par la question ya Chit Mbombo. J'y reviens. Bato bakomeli ngai yo, aser asali bino nini? Bato oyo, est-ce bapesi ye financement? Papa, likambo ya shi, omoni, soki oyebi likambo te, olingi otya zololo na kati, hein? Nde place oyo ekokangama, parce que oyebi te le problème oyo eza na kati. J'étais clair hier, na expliquaki, parce que ngai, soki bokoloba que non, je n'ai pas vérifié. Moi, j'ai cherché le coordonnateur de Anser, je l'ai dit à la télé, akananga sur place. Ntango nakei na Chit Mbombo, natali, naleli makambo oyo toyokaka na Kinshasa, oyo bakosaka population, oyo bakosaka mokonzi ya mboka, na oyo namonaki. C'était le jour et la nuit. Nazwi téléphone, nabengi coordonnateur ya Anser, je lui ai appelé de moi-même na unité na ngai. Oh non, mon frère, tu vois, je ne saurais pas tout ça. Aboyi na ye kopesanga bainformation. Nazongi Kinshasa, nakosala nini? Naluki sikoyo bato oyo population barecommander ngai. Balobi soki tosi tose rendre compte que Anser, makambo ne eza mosika, azocomprendre eloko te, bayaka kosomba nde mapangu awa. Balobi yebi, sengela biso beseko mokonzi ya mboka atindela papa tielaka nano audio. Ala chena mukongo tubinga ndinokumbwelekana susiwani ujuwani tufata jini beseko wakata jiji bimp wakaitoti kulini ma conteneur endi kushiya ba ingénieur Pierre, papa Pierre, bamumanyi bimp otu beni nendi bikoli benzi nende ma nani ma test abuni bafuni mouvement mwimpi bikoli kadi mutu tumuna nsere byendi binenga tudi tulomba mbula matadi wa ditunga jetu bani udi makupenje makamalisha kuti beseko bantu badi muchimu mwimpe dimakutatelemene kapya kalukasi lukasi bwalo tuva muna mouvement wabu tibe tumaka na shituka déjà ba avancé kati bali muna nseri byendi bikaja anu bya kwakula miyiki ansere mwa miyiki kuli kusumba pangunu baye basumba bipapu. Baloli ne mashinyi bakusumba pamba ibeni witu wanso bakusumba pipapo. Kabeni ni mudimu na shingo dibenza shingo. Chitenye ye benzele penyi. Rien kwa china shingo to. Tulomba mbula matadi wa ditunga jetu mujinja population. Leo tudi bana ba mbombo mpanda. Abamba tukubutuku ni mwitu tezi midimu yetu. Takwa nchimo kwesu chiti papa chituka tutumuna to. Tulomba mbula matadi bwani atwambulishe kwa tubenjile marishe kuti beseko papa ijere pia bavudu nabo. Bwana abo bavuku ni mouvement. Badimo kutenzele kukapika lwapi lwapi. Kasa central ayiko kumpani malumu kwabo. Bwalu bwatoto betu betu bwimpe ani batenzele kapi. Bati kapi kaka yikuto kakwene bwalu na cha kumoto. Bokusove meya mbula chef wetu Felix Antoine Chilombo Tshisekedi akakula yani meme chani munenzele mbombo to. Mungasa mabwe. Kadi ba mutu batoto kufikili kwa beleka na kabatu bakabolu moito. Idi bijengani baba pingaje ma kudi mashau kudi beseko bwana enza kuko ku defendre meya kwa litu makanga chiwa chana nashi. Bwana Sasa bon tikini bya buli bya kokuna Chini bya buli, nyako. Ndimu uli tentini malu. Hapo. Sefwani ndimu uli tentini malu. Bwana chitewu kimwele bikwa mpinje uto. Kachikuno nande. Okay. Bakupanga 50. Bakupanga muno nande tuchidibana. Babakoli wa ilungu. Benze mesi mwabewu. Tuli ne bapere mwabe bakoli wa ilungu mwezi mesi mwabewu. Kanala kaka chikudi bakoli wa ilungu chintu cha chana chipibikini kanala. Okay. Nkachukua kwa kwa ni miki toni lelu 2025. Atokubwela mpinje bukele mpya tokumanini. Tupete kunshinturukili. Chinturukili kena kutomfu. Kakwani kwa kwa lugumpa na shimu. Kwa chintu tulo mbwa ni marisa pia kudibe bafuna wao. Bajima kupetu bide mimi. Bwana tutenzele kapya kalwa. Yango wana belela biso beseko azonga awa akontinue na misala na ye. Mabe nini nasali? Mabe nini nasali? Parce que selon les informations que j'ai reçues, le Beseko avait déjà ses partenaires, il fallait qu'il préfinancer le projet wana. Le Beseko n'avait pas besoin que ba financer ye. Bazalaki déjà na ba partenaire na bango, carnet d'adresse na bango ezalaki. C'était dans le souci que bana Kasai Central munda epela. En attendant misala chit katende sila. Mais ancien s'est précipité, bake kozwa moto na bango arc-en-ciel. Le monsieur n'a pas de moyens. Société eza na finance, eza na faillite. Et aujourd'hui, ils n'ont ni études, ils n'ont ni financement, il n'y a rien, tout est bloqué. Et au mois de décembre, bakosalela mokonzi ya mboka anniversaire, il y a promesse ya pesaki bango. Vous exposez les chefs. Toloba, toloba te. J'encourage l'honorable Marcel Tchipepele Ntumba qui interpelle le DG de l'ANSER. Soki bomoni ke makambo toloba eza ya solo te, na principe ya communication, boya botelemi kuna nga kotoyo. Bo prouver moi nga noir sur blanc ke makambo olobi okosi, voilà la vérité. Ça ne sert à rien ya kobanda komenacer biso. Ça ne sert à rien. Nous, nous sommes serviteurs du peuple. Nous devons aider le peuple. Nous devons aider le peuple. Arrêtons ça. Émission Essili. Tokutani Lobi, vous avez besoin de nous envoyer les informations. Plus de 143 82 116 33 29. Bobengi biso. Bopesi biso information. On analyse, après on vous donne. On communique aux autres. Merci. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire.